Batata ibamama kiamboto kyoto eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi mobimba. Ba programme nyonso mpe lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Oyo malako ya Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Tozali kolanda yango malamu koloba ete tozala makasi na mabondeli. Ntina nini tozala makasi na mabondeli? Mpo ete na mipepe nyonso oyo ezali koleka na kati na mokili mobimba mpe na kati na lingomba, biso makasi na biso nde na mabondeli. Na ntango wana na bana Israel, Tata Nzambe azali kokita na Moïse, akolakisa bango bosala boye, bosala boye. Kasi bitumba na bango bazalaki na bibundeli oyo babandaki kobunda na yango, kasi oyo ezali na ya molimo. Na molimo nde ebundeli ya makasi, nde mabondeli. Yango Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, aza kotinda biso tozala makasi na mabondeli. Biso moko tozali komona mokili mobimba kimia ezali te, na kati na lingomba mpe kimia ezali te. Kasi oyo ya kati na lingomba tozali nde bapaya te, pamba te ezala ye moko Papa Simon Kimbangu alobelaki yango, Mama Mwilu mpe alobelaki yango, mpe bamvwala misato bayebisaki biso yango. Yango tolandaki na message ya Papa Diangienda eke na mbotama ya Papa Simon Kimbangu na 1887 na le 12 septembre ete ayaki kosilisa etumba oyo ya esclavagisme wana tolongaki. Sikoyo nde etikali etumba nini ya molimo, etokozwila yango na nini? Na mabondeli. Yango baza kotinda biso mabondeli oyo nyonso eza komonana. Batata balobelaki yango, Papa Simon Kimbangu alobelaki yango. Yango nde lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani asengi banda lelo na 22 heures bamama na mokili mobimba, bamama kimbangiste, tokota beko na mabondeli. Biso mpe biso nyonso toloba kaka ete kaka bamama kaka tokapesa programme wana, biso nyonso bangonga na biso ya mabondeli tobosana te ndenge bango moko misato, Papa Kisolokele, Papa Dialungana mpe Papa Diangenda Kuntima batikelaka yango, yango mpe kaka Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolanda kaka schéma wana ndenge batata batikelaki biso. Tozala bana ya botosi, mabondeli, tomipesa mpe mingi na misala, surtout botongi Yelusalemi. Tozali komona lelo oyo ete tozoki milengele kikulukuta to madimba na maye masalamaka na Papa Mfumu wa Mbanza na date wana le 28 septembre na 1985. Ntina mosusu te, susi ya botongi Yelusalemi. Tokanisa pasi ya Nkolo Yesu ekoti oyo ya nzube ye balatisaka ye mpo na kowelela milimo ya biso bato. Totali mpe accident ya Papa Mfumu wa Mbanza na le 28 septembre 1985, kuna ndenge akendaki kozwa traitement na ye balatisaki ye ekoti. Mpo na nini? Mutu ezokaka makasi. Ndenge koloba ete ke basigne nyonso wana ezali te elonga ezali. Elonga ezali. Biso nde tozalaka makasi na babondeli. Botongi Yelusalemi ndenge tolobeli yango. Souci makasi ya Papa Dialungana ezalaki na ntina na botongi Yelusalemi. Kolona mpe kobokola. Na kolona mpe kobokola. Tozali na ba archives oyo ezali ete Papa Mfuma Mbanza yambo atika biso alakisi biso bana oyo tozalaki na ye pene ete botika te kolona mpe kobokola. Ba archives ba photo ezali. Na ntango wana biso bato tozalaki pene mingi na ngai, ake kolakisa nga bilanga ya loso ndenge nini tokosalela misala mpe kolakisa na bandeko nyonso ndenge tokobanda kofanda awa, tomipesa mingi na kolona mpe kobokola. Na ntina ya kobokola, amemaka Papa Solo kuna na Mbunda, alakisi ye elevage ya bangombe, mosala oyo bokotikala na yango. Faki oye, Faki Nkamba, boyebi makambo nyonso wana oyo babanda kozala ntango wana tobanda kokende. Papa Mpanzu nde babanda kozala. Papa Mpanzu akeki nkewa. Ah, bango nde tobanda kozala na bango. Ba archive oyo Papa Dialungana atikaki kolakisa biso na ntina na kolona mpe kobokola, nyonso wana ezali yango toza kotransmettre ba message nyonso wana ya bapapa ndenge batikali kolakisa biso, po ete biso nyonso tolanda lokolo ndenge batata batikelaki biso nzela ya lobiko te lingomba Tata Molimo Mosantu mpe Yelusalemi yango nde kopesa kimia na mokili mobimba. Tolanda kaka maye nyonso oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolakisa biso, po voilà lolendo mokolo ya lelo eza pa ya nani? Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ah, Papa Diangienda abandaki kolobela makambo yango mingi mpona kolendisa biso, e biso mpe tozali kolendisama mpo ete tokoka kobunga te. Ntongo nyonso tokozalaka na ntinsani ya batata na bamama na ntina ya bosombi mazout. Tobosani te likambo wana awa na kati na Yelusalemi mpe bisika nyonso lingomba ekei ekozalaka ndenge wana mpo na kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Tosilisi botonga lelo o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.